Shalom, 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 peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo tozali na mokili mobimba oyo bokoki kolanda biso na ba exaltation oyo ya sango malamu. Liboso tubanda ba exaltation na biso ya sango malamu, tokopesa Nzambe tata merci oyo apesi biso tango kitoko oyo tokobondela mpona kopesa Nzambe tata merci. Seigneur, te péché merci pour yozali malamu kombo na we kumisama kombo na ezala lokumu Nzambe na tiki tango oyo ezali kosala ngai ba exaltation oyo ya partage ya sango malamu ngai na bandeko na ngai nyonso Nzambe oyo bakolanda message oyo nkolo tika ete liloba oyo Nzambe papa tozali kosolola liloba oyo tindelaki biso Nzambe oyo liloba oyo otindelaki biso Nzambe liloba oyo utaki epai na yo Nzambe tata na bule tika ete liloba oyo tokoyoka Nzambe evana na mitema na biso evana na mitema na biso Nzambe tomona bolamu ya liloba oyo topesi yo merci pour yozali Nzambe malamu tata na bule tata ya boboto oyo kolingaka biso topesi yo merci zona yo lokumu nkembo na kombo na yo nkolo Yesu Masia nde na bondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Lelo tokotanga na mukanda na Luka, tofungoli na Luka 20, tubandi yango na 27 kino na 39. Lelo tokolobela konsena mutuna pona kosekwa. Yango lelo tokolobela teme na biso ya ba exaltation oyo teme na biso ya message oyo ezali ete mutuna pona kosekwa. Pamba te ezali na batu mosusu oyo bayaki epai na nkolo kotuna nkolo ete soki batu bakufa bakosekwa to bakosekwa te. Yango lelo tokolobela lisolo oyo pona koyeba koyoka mituna ya batu wana oyo bayaki kotuna nkolo Yesu Masia mituna na bango pe koyoka ba réponse ya nkolo alobaki nini konsena pona lisolo oyo ya batu bakufa. Poto muna lokwaki na sena moi awa na mukito sato muna ete batu bakufaka soki muta kufi batu mususu bakanisaka lokwaki soko kufi tango mususu okufi ali pona yo histoire na yo esili pona yo vie na yo esili batu mingi bakanisaka ndenge wana. Yango awa lelo tokoyoka lisolo oyo tokoyoka soki ndenge biso awa na mokili tokanisaka soki eza bongo to eza bongo te. Yango tokoyoka lisolo oyo tofungoli na mukanda na ndenge nasili koloba tofungoli na mukanda na Luka tobandi na tofungoli na mukanda na Luka 20 tobandi yango na 27 tozoko kita malembe kino na 39. Tokofungola liloba ya Nzambe tokotanga yango ndenge ka nkolo Yesu Masia ndenge nkolo Yesu Kristo asilaki koloba na mukanda na Mark 16 obandi yango na 15 kino na 16 lisusu. Nkolo alobaki nini? Nkolo alobaki ete bokende na mokili mobimba kosakola sango malamu epai na batu nyonso. Nkolo alobaki bongo soko oza na Biblia no na ndako okokotanga yango po confirmer makambo oyo ngande ono nazali koloba. Oyo ezali pena mobeko pe ezali etinda oyo nkolo atindaki epai na bayekoli na ye nyonso. Biso tozali bayekoli ya nkolo Yesu Masia. Tozali bana na Nzambe, tozali bayekoli kati na nkolo Yesu Masia. Nkolo Yesu Masia yende azali mukonzi. Nkolo Yesu Masia yende azali maître. Biso tozali ba élève, tozali koyekola. Ndenge alobaki na biso na mukana na Mark. So ofungoli na mukana na Mark. Ofungoli na mukana na Mark 16 obandi yango na 15 kino na 16 lisusu. Kolo apesaki pena etinda oyo epai na biso bana na Nzambe biso bayekoli na ye alobaki ete bokende na mokili mobimba kosakola sango malamu epai na batu nyonso. Alobi ete epai na batu nyonso aponi mutu te alongoli mutu te. Malgré lilo ana mokili na biso le tokoma koloba ke bawana baza ba chrétien bawana baza ba musulman bawana baza suki banani bawana suki baza banani mais kola lobike bokende na mokili mobimba kosakola sango malamu epai na batu nyonso.
mutu nyonso oyo akondima pe akozwa baptisme, mutu nyonso oyo akondima sango malamu oyo bino bokosakola pe akozwa baptisme, mutu wana akobika. Kasi mutu oyo akoboya kondima sango malamu oyo biso tozali kosakola, mutu nyonso oyo akoboya kondima sango malamu wana, mutu wana akozwa itumbu. Akozwa itumbu ya nani? Itumbu ya Nzambe. Yango mutu wana akozwa itumbu mpona nini? Poye aboyi kondima sango malamu. Aboyi kondima sango malamu ya Nzambe. Poye aboyi kondima yango. To aboyi koyoka yango, c'est-à-dire mutu wana akozwa itumbu. Alléluia, peuple de Dieu. Oyo ezali kaka mpona kotalisa libota na Nzambe, ndenge nkula lobaki ete tolendisanaka entre biso na biso, tolendisanaka, tosunganaka. On a pesi verset oyo ekoki na biso totangaka Biblia liloba ya Nzambe. Po liloba ya Nzambe, po Bible ndi yango eza liloba ya Nzambe. Awa na mokili tozana ba livre belé, mais livre oyo ya Nzambe, livre oyo Nzambe atikela biso eza Bible. Bible oyo nazo kotanga yango oyo bandeko nanga oyo eza Bible nazo tanga. Nzambe atikela biso Bible, biso libota na Nzambe, biso bana na Nzambe, futo tanga Bible. Malgré okoki no kotanga ba mikanda mosusu, okoki kotanga ba mikanda mosusu ta mosusu pona kozwa pe connaissance. Mais oyo bineza ya mutu ya pona yo mwana na Nzambe, c'est-à-dire il faut tanga mingi Bible. Pona Bible nde yo koyeba nini oyo Nzambe azokoloba, nini oyo Nzambe atinda. Ningi na sili kopesa bino verset oyo. Verset oyo ya Mark 16. Ubandi yango na 15 ozo okiti kino na 16. Soki po lingi okiti osuka na 16 to okita piti na ti kota suka kuna omuna makambo mususu onkola lobaki. Ndenge nkolo alobaki, nkolo Yesu Masiya alobaki nini? Alobaki ete bokende na mokili mobimba kosakola sango malamu epai na bato nyonso. Ya poni mutu te, alobiki bato nyonso boyebisa bango sango malamu, boyebisa sango malamu oyo, boyebisa bango sango malamu ete bato bandima sango malamu. Mutu nyonso oyo akondima sango malamu pe akozwa baptisme akobika. Kasi mutu nyonso oyo akoboya kondima sango malamu oyo, mutu wana akozwa itumbu ya Nzambe. Poya boyi kondima sango malamu, boyi kondima liloba oyo Nzambe Tata apesaki epai na mwana na ye. Pe mwana na ye apesi yango epai na biso. Mutu nyonso oyo akoboya kondima liloba oyo, mutu wana akozwa nini? Itumbu. Tozali kokoba na verset na biso oyo nasila kopesa, verset na biso ya Luka 20, tofungoli na Luka 20, tubandi yango na 27 kino na 39. Tozali kolobela konsena mutuna pona kosekwa. Po awa na mokili bato mususu bakanisaka lokola ke soki mutu akufi kaka pona libela esili nango histoire na yesili, masolo na yesili. Soki mutu okufi ale poli ale esili, c'est tout, histoire esili. Nzoka awa na Biblia eza na bato mususu oyo bayaki epai na nkolo. Bayaki kotuna nkolo konsena puna bato bakufa. Bayaki kotuna konsena puna lisekwa. Eza na bato mususu bayaki kotuna nkolo Yesu Masiya ete bato bakufa ese bakosekwa to bakosekwa te. Eza na bato mususu bayaki kotuna nkolo. Nkolo pe akoye pe kolobela konsena puna résurrection, kula lobela kiango puna lisekwa lobela kiango. A répondaki bato na mituna na bango pe alobaki pe makambo mingi oyo ezoko koncerner biso awa na sena moi. Ezoko koncerner biso toko kotsela makambo oyo motema, toko kotsela ngo kondima pe likia. C'est-à-dire totsela makambo oyo likia. Tosela makambo oyo nkolo alobaki tosela yango kondima pe tosela yango elikia. Yango mondiki nkolo alobaki makambo oyo aspiraki bato. Alléluia, peuple de Dieu. Tokotanga liloba ya Nzambe na kombo na nkolo Yesu Masiya. Oyo azali leader na biso bana na Nzambe. Oyo azali nkolo mokonzi moteyi leader. Oyo azali seigneur. Mabota nyonso, bikolo nyonso, bikelamu nyonso. Bato nyonso batatola baloba ete Yesu Kristo azali nkolo kati na nkembo na Nzambe Tata. Ndenge sila kokoma. Bao bazana likolo, biso toza awa na se. Bao bazana se na mabele. Mabolongo nyonso engumbama. Pe minoko nyonso etatola. Yesu Kristo azali nani? Azali nkolo kati na nkembo na Nzambe Tata. Yende nkolo.
leader. Tukutanga mukana na Nzambe na kombo na nkolo Yesu Masia. Abumusa mwinda malamu. Motuna pona kosekwa. Basadusien mosusu baye epai ya Yesu ezali basadusien batu balubaka te, batu bakufa bakoki kosekwa te. Batuni ye boye, motei, Moïse apesaka biso mobeko oyo, soki mutu akufi, atiki mwasi, kasi aboti na ye bana te. Ndeko ya mutu akufi asengeli kobala mwasi oyo ye atiki, po abotela ye bana. Na mboka moko ezalaki na bandeko sambo, bango nyonso mama moko tata moko. Mwana ya liboso abali mwasi mpe akufi, aboti na ye te. Oyo ya mibale abali mwasi wana mpe akufi. Na sima oyo ya misato abali ye mpe akufi. Ezalaki ndenge moko pona bango nyonso sambo. Bakufaki kasi babotaki te. Na sima mwasi yango mpe aye kokufa. Bongo mukolo batu bakufa bakosekwa. Mwasi wana akozala ya nani? Pamba te bango nyonso sambo babalaki ye. Yesu azongiseli bango, batu ya mokili oyo babalanaka, kasi ba oyo Nzambe akoyamba na mokili ya sika, akoyamba na mokili ya sika, akosekwisa bango, bongo bakobanda kobalana te. Bakoki kokufa lisusu te, pamba te bakokani na baangelu, bazali bana ya Nzambe, mpo basekwi. Moïse alakisaki polele te batu bakufa bakosekwa, pamba te na lisolo ya nzete oyo ezalaki kopela, ekomama te nkolo azali Nzambe ya Abraham, ya Isaki pe ya Jacob. Nzambe azali Nzambe ya batu bakufa te. Nzambe azali Nzambe ya batu bakufa te, kasi ya batu oyo bazali na bomoi. Na mboka na ye batu nyonso bazali na bomoi. Bongo balakisi mibeko mosusu balobi na ye, motei olobi malamu. Boye babangaki kotuna ye mituna mosusu. Alléluia, peuple de Dieu. Lelo tozali kolobela konsena ndenge nasilaki koloba, tozali kolobela konsena mutuna pona kosekwa. Mutuna pona nini pona kosekwa. Awa na Biblia, su tozali kotala na Biblia ezo koloba na biso nini. Ezalaki na batu mosusu oyo bayaki epai na nkolo, batu mosusu tobengaka bango batu wana na tango wana bazali kobenga batu wana bazali kobenga bango basadusien. Ezalaki na basadusien oyo bayaki epai na nkolo Yesu Masia, kotuna nkolo konsena puna batu bakufa. Po basadusien mingi bazali koloba ete na mitu ya basadusien, na mitu na bango bayebaka ke batu bakufa bakosekwa te. Pe batu mingi pe aona mukili na biso pe ya se bakanisaka pe ndenge wana, eza pe na batu mosusu bakanisaka pe ndenge wana, c'est-à-dire soko okufi histoire na mukili sili. Bien sûr histoire na mukili sili, mais epa Nzambe histoire na yo esili te.
so okufi pa nzambe histoire na yo pa nzambe silité, c'est-à-dire que so okufi c'est-à-dire nde okoleka ndenge ekumama na mukana na nzambe okoleka na présence ya nzambe. Na ba verset mususu ba biso ete okoleka na liboso okoleka na jugement ya nzambe, kuna na jugement nzambe okoleka, c'est-à-dire puna ko samba, c'est-à-dire soki yo salaki malamu to yo salaki mabe. Na ba verset mususu bazo bana biso bongo, mutu nyonso oyo azana bomoi, mutu nyonso oyo akelama na ekelama oyo akelama na image ya nzambe, mutu nyonso azana souffle de vie oyo nzamba pesa ye, mutu nyonso akoleka na présence ya nzambe. Puna kotatula kotatula ete soki ye asalaki malamu to asalaki mabe, mutu nyonso akoleka. Mais awa na Biblia tozo komona ete basadusien na mituna bango bayebeka ke batu bakufa bakosekwa te, po bango bazako kanisa ndenge wana. Yango bayaki pa ina nkolo bayako yebisa nkolo ete batu bakufa bakosekwa te, bayako yebisa nkolo ndenge wana. Yubanzambe lobi na biso nini? Yubanzambe lobi na biso na tango wana Moïse apesaki mibeko, apesaki bango mibeko. Mibeko wana ezalaki ndenge nini? Mibeko wana ezalaki boyi. Soki mutu abali mwasi na ye, mutu wana abali mwasi na ye, mutu ango akufi. Mais na mwasi wana babotaki te. C'est-à-dire soki mutu wana akufi atiki mwasi na ye, mwasi ni wana atiki, fo baluka mutu moko na famille ya mobali wana akobala mwasi wana po abotela ndeko na bango bana. Mais le banzambe zo koloba na biso ete na mboka moko ezalaki pe na masolo oyo, na mboka moko esalamaki pe boyi. Baye ko yebisa nkolo ete na mboka moko esalamaki boyi, mutu moko azalaki na mwasi na ye, abalaki mwasi na ye, mobali ngo akufaki, ye na mwasi babotaki te. Na sima ndeko ya mobali ayaki puna kubala mwasi wana po abotela ibana, ndeko wana pesusu akufaki, baboteki na yeti. Ya mibale ayaki akufaki lisusu, ya misatu pesusu ayaki akufaki lisusu, kino na oya sambo bango nyonso bakufaki. Sikoyo basadusien batunaki nkolo, balobaki ete tangu batu bakufa tangu batu bakufa bakosekwa. Po nkolo abisaki bango ete batu bakufa bakosekwa. Nkolo abisaki basadusien ete batu bakufa bakosekwa. Siko bango batunaki nkolo ete tangu batu bakufa bakosekwa, eske mwasi wana akozala mwasi ya nani? Alléluia peuple de Dieu. Po bango sambo babalaki mwasi wana. Bango sambo wana bazalaki bana ya mama moko ya tata moko. C'est-à-dire na bazalaki bana ya libota moko. Bango nyonso seti bakufaki. Pe na sima mwasi wana pe ayaki pe kokufa. Sikoyo mukolo nzambe akosekwisa batu oyo bakufa, mwasi wana akozala ya nani? Basadusien batunaki nkolo ndenge wana. Mwasi wana akozala ya nani? Po bango seti babalaki ye, siko akozala ya nani? Alléluia peuple de Dieu. Mais kolo ayebisaki basadusien, ayebisaki bango nini? Kolo ayebisaki bango ete tango nzambe akosekwisa batu, kolo alobaki nini? Tokotanga ngo awa na mwana lumbango. Awa nkolo alobi nini? Yesu azongiseli bango batu ya mokili oyo babalanaka, kasi ba oyo nzambe akoyamba na mokili ya sika akosekwisa bango bongo bakobanda kobalana te. Alléluia peuple de Dieu. Awa nkolo lobete batu oyo nzambe akoyamba na mokili ya sika, batu oyo nzambe akosekwisa, batu wana bakobanda kobalana te. Banda kobalana te pona nini? Pona nini ke moyeba kufa lisusu ezati. Bango bakozala lokola ba angelu. Bango bazali bana na nzambe po basili kosekwa, moyeba balana eza susu te, bazali bakokani na ba angelu. Na sima ya liwa
kobala ezalaka susu te. Kobala ezakaka awa na mokili na biso ndi toza awa na sena moi, awa na sena moi okoluka mwasi na yo obali ozosala libota na yo bozobota bana na bino bozosala vie na bino. C'est ça awa na mokili. Mais na sima ya liwa, na sima ya liwa ya mutu kuna kobala na ezalaka te. Po oyo ezali liloba nkolo, nkolo nde mitalobaki liloba oyo. Batu bakoba na mokili oyo ya sika, na mokili oyo oyo nzambe akoyamba batu, na mokili wana ya sika batu oyo nzambe akoyamba batu oyo bakosekwa kuna bakobanda kobala na te, bakozala lokola ba angelu. Mwaye bakufa ezali lisusu te, kuna kufa ezali kuna bakufa te. Basekwi po bazali bana na nzambe mwaye bakufa lisusu ezali te, batu bakobanda kobala na te. Alléluia peuple de Dieu. Po awa so tozali kokontinue na Biblia na lisolo na nkolo tozomona ete nkolo alobaki lisusu nini. Alobaki boye. Bakoki kokufa lisusu te, pamba te bakokani na ba angelu bazali bana ya nzambe mpo basekwi. Alléluia peuple de Dieu. Moïse alakisaki polele te batu bakufa bakosekwa, pamba te ekomama te nkolo azali nzambe ya Abraham, ya Isaac pe ya Jacob. Nzambe azali nzambe ya batu bakufa te, kasi ya batu oyo bazali na bomoi. Alléluia peuple de Dieu. Awa na Biblia nini nasili kotanga nkolo alobaki nini? Nkolo alobaki nini? Mwaye bakufa lisusu eza lisusu te. Mwaye bakufa lisusu eza lisusu te. Po bango basili kosekwa. Bakufaki na mokili oyo tozali bakufaki. Apre na mokili wana ya sika oyo nzambe azali koyamba bango kuna ndi basekwi. Kuna mwaye bakufa lisusu te. Bakokani na banani na ba angelu, bakokani na ba angelu, c'est-à-dire ba angelu ya nzambe bakufa te. Batu oyo pe nzambe akoyamba na mokili ya sika, batu wana bakokufa susu te. Bakozalwa ba angelu basili kosekwa bana na nzambe. Po liyoba na nzambe lubina biso nini? Moïse alobaki polele, Moïse ayebisaki batu polele. Ayebisaki batu ete na lisolo oyo ya nzete oyo ezali kopela moto, ayebisaki bango ete nzambe azali nzambe ya Abraham, azali nzambe ya Isaac, azali nzambe ya Jacob, azali nzambe ya batu oyo ya bomoi, azali nzambe ya bakufi te. Pamba te na mboka na ye esika oyo nzambe ye afandaka kuna batu nyonso baza kuna baza na bomoi, azali nzambe ya bakufi te. Alléluia peuple de Dieu. Si tu veux continuer ma communauté, tu veux komona awa balobi na biso nini? Balobi na biso nzambe lobi na biso nini? Bongo balakisi mibeko mususu balobi na ye. Motei olobi malamu. Boye babangaki kotuna ye mituna mususu. Alléluia peuple de Dieu. Tango nkolo ayiko répondre ba sadducien, ayiko répondre balakisi mibeko mususu oyo bazalaki wana balobaki na nkolo te babete balobaki nini? Motei olobi malamu, c'est-à-dire o répondre malamu na mituna na biso biso tuni yo, o répondre biso malamu, c'est-à-dire bazalaki susu na likambo mususu te oyo bakoki kotuna nkolo. Po liyoba nzambe zoba na biso ete bazalaki kobanga pona batuni susu ba mituna mususu. Po batunaki na ba mituna bina oyo ezalaki na ba mituna moko bina oyo ezalaki na base, ezalaki bina pona bango bina sens ke po bango na mitema na bango na mituna bango bazalaki kokanisaka liwa ke batu bakufa bakosekwa te. Lisekwa na mokili
lisekwa epa ya nzambe ezalaka te. C'est-à-dire ndenge tomonaka ngo na mokili to ndenge tokanzelaka ngo na mokili, c'est-à-dire soki okufi masolo na yo esili, soki okufi opoli masolo na yo esili. C'est-à-dire basadusien mpe bazala kokanisela ngo ndenge wana nzoka kutuke ezalaki bongo te, nde bango bazala kokanisa ezalaki bongo te. Yango moni ke basadusien bayaki bakendaki epai na nkolo Yesu Masiya kotuna ye bamituna oyo konsena pona batu bakufa. Liyoba na Nzambe lobi na biso awa ete mutuna pona kosekwa, bakenda kotuna ye pona konsena pona kosekwa. Eske batu bakufa bakosekwa to bakosekwa te? Po ezali na batu mususu, ezali na batu mususu bazali kondima ngo te na mitema na bango to na mituna bomba bazali kondima ngo te. Bango bayebeka ke soko okufi moto, soko okufi masolo na yo esili, soko okufi histoire na yo esili, soko okufi histoire na yo esili. Bien si soko okufi histoire na yo esili, soko okufi awa na mokili nde tovandaka nde soko okufi histoire na yo esili. Mais pas Nzambe histoire na yo esili te. Et pas Nzambe histoire na yo esili te. Tala batu oyo basadusien oyo na mituna bango bayebeka ke soko okufi esili. Mais tango bakendeke pa nkolo Yesu Masiya, nkolo Yesu Masiya yebisa bango ndenge nini? Nkolo Yesu Masiya yebisa bango ndenge nini? So totali na Biblia tozomona awa lisolo ya mutu oyo asile kobala mwasi na ye, abalaki mwasi na ye, mutu yango akufaki. Après na telemaki na tango wana Moïse apesaki bango mibeko. Ndenge asile kokutanga awa soki mutu abali mwasi, soki mwasi wana bobalani na mwasi wana, soki boboti bana te. Par exemple, soki mobali wana akufi, mobali moko fauta na bandeko mobali wana po abala mwa a continuer masolo ya libala na mwasi wana. Mais le Nzambe zo bana biso te na mboka moko esalamaki bongo, mobali akufaki balwa, ndeko mobali ayaki abalaki mwasi wana, ndeko wana mobali wana akufaki, ya mibali akufaki, ya misato akufaki, kino na oya sambo. Bango nyonso sambo bakufaki. Bango nyonso sambo bazalaki bana ya mama moko ya tata moko. C'est-à-dire na koloba ete 7 personnes, bamibali 7 oyo babalaki mwasi wana, bango 7 bakufaki. Pe na sima mwasi wana pe ye moko pa ye kokufa. Basadusi batunaki nkolo balobaki ete tango Nzambe tango batu bakufa bakosekwa, mwasi wana akozala ya nani? Po bango 7 babalaki ye, c'est-à-dire mwasi wana akozala mwasi ya nani? Alléluia, peuple de Dieu. Awa nkolo atalisaki basadusien alobaki ete tango na mokili oyo ya sika oyo Nzambe akoyamba batu oyo bakosekwa, batu wana na mokili wana, batu wana bakobanda kobala na lisusu te. Kuna na mokili wana liwake obala lisusu te. Kola alobaki ete batu na mokili oyo babala naka, batu na mokili wapi? Mokili oyo biso tozovanda lelo, oyo tozovanda mokili oyo ase ya onkola lobelaki ete onkola lobaki ete batu na mokili oyo babala naka. Kasi na mokili oyo asika oyo Nzambe akoyamba batu oyo bakosekwa na mokili wana, bakobanda kobala na te. Bakobanda kobala na te pona nini? Ete bango basili kosekwa, bakokokana na ba angelu ya Nzambe, bazali bana na Nzambe basili kosekwa, bango bakokufa lisusu te. Alléluia, peuple de Dieu. C'est-à-dire soki osekwi na bakufi okokana na nani? Na ba angelu ya Nzambe. C'est-à-dire moye okufa ekezala lisusu te. Awa nde verset oyo nde lobili biso bongo batu wana bakokufa lisusu te po bakokani na ba angelu ya Nzambe. Mais soki tokei na ba verset mosusu kuna bazoko lobela biso ete mutu nyonso akoleka na présence ya Nzambe, mutu nyonso akosekwa akoleka na présence ya Nzambe. C'est-à-dire ba oyo basalaki malamu bakosekwa po bakende na malamu, ba oyo basalaki mabe bakosekwa po bakende na mabe. Alléluia, peuple de Dieu. C'est-à-dire liba Nzambe lobi na biso ndengwana yango nazoko kebisa libota na Nzambe, mutu nazoko kebisa libota na Nzambe, bana na Nzambe nyonso oyo tozali na mokili mobimba.
C'est-à-dire tout ça la keba na makambo ya Nzambe, tout ça la keba. To milengila, to mibatila. Pour mikolo to zali ko pour mikolo oto zali ko kende. To komi na mikolo mabe. To mibatila. To zongi sa relation na biso na Nzambe. To zonga lisusu na makolo ya nkolo Yesu Masia. Po yepi nande azali mutinda mina Nzambe. Yende mutu Nzambe atindaki. Nzambe atindelaki biso nde ye. Nzambe atindaki biso kolo Yesu Masia. Tozonga lisusu epai na ye. Tozongi sa susu relation na biso epai na ye. Concernant yende mutu akozongi sa biso na relation na Nzambe tata. To mibati la bandi wonanga to keba. Po mikulu zokene mikulu zana ngoi ko mikulu mabi. Ndeko na ngai nde tozana sena mui awa. Suki mikanda ya Nzambe otanga ka yango ti. Makambo ya Nzambe otanga ka yango ti. Ndeko na ngai yoko suka wapi? Yoko kende wapi? Oko kende wapi ndeko na ngai mukulu na suka yoko kende wapi? Mukulu Nzambe akosekwisa batu oyo ye akoyamba na mukili oya sika. Yo poko sekwa mesiko esika nini yoko kende. Elo ndia mutu ya ezandike yosuko fokanisa na mutima na okile este na ndenge ngana lingaka Nzambe ti. Na lingaka Nzambe te, makambo Nzambe pe na lingaka ngote. Mesiko na sima ya kosekwa na ngana okende wapi? Problème isiko eza wana ngwana. Po ba salusie pe na mitema na bango basaleka kokanisa ka lwa ke soki okufi batu bakufa bakosekwa te bango pe bayibeka ndenge wana. Mitema ke bango Nzambe asaleke bango grâce esengaki bakende pine pa ya nkolo Yesu Masia bakende kotuna yeba mituna wana. Bango bakende kotuna na nzana kotuna wana nde sima na ndike nkolo afungulileke bango makambo oyo makambo ngana zo koloba. C'est-à-dire na sima ya liwa eza susu na vie mususu ezo kozela biso. Vie oto binga lwa la vie éternelle. Bomo inaseko eza na vie mususu ezo kozela biso. Banengo na ngatu mikosa te, tumijimbisa te. Tumijimbisa te mutu moko takosa biso c'est-à-dire lwa ke to salaka makambo nyonso aona sena moi, to salaka makambo nyonso c'est-à-dire na makambo Nzambe azoko boya. Na makambo Nzambe azolinga na makambo Nzambe azokoboya nyonso to salaka. Ndeko na ngatu mikosa te. Tomikosa te ndeko na mutu moko takosa biso. Soki yo ozoko sala makambo Nzambe azali koboya. Ozoko sala makambo Nzambe azali koboya c'est-à-dire soki ozoko sala makambo Nzambe azoko boya ozoko sala c'est-à-dire tout ba lokwa ke ozoko sala masumu. Polio banzambe ezoko na biso ete ko sala masumu soko sala masumu elakisi ete ozoko boya Nzambe. Ozolongola Nzambe ndikola ozolongola Nzambe na vina yo. Ndakisa ya kosala masumu. Kosala masumu elakisi liwa ke ozolongola Nzambe c'est-à-dire yo lingi Nzambe te. Soko sala masumu. Yango ete nkolo alobaki na sala yango ete nkolo alobaki ete soko tali na mukana na Bible batu mingi wo nkolo Yesu Masia azalaki kobikisa kosalisa batu wana soki Nzambe asalili mutu wana bolamu nkolo azalaki kobisa mutu wana ete kende kosala lisusu masumu te. Pula nini nkolo azalaki koloba bongo? Po soki ozosala masumu ezali wake ozoboya Nzambe. Siko soki ozoboya Nzambe ndeko na yo okokende na sima ya liwana yo okokende wapi? Na sima ya liwana yo tango mukolo yo kokufa. Ezati lwa ke suki okufi ali ezati lwa ke suki okufi aona mukili iswa na wesili mais pas Nzambe iswa na wesili te po Nzambe yenda sala yo. Nzambe yende mtu asala yo pa Nzambe iswa na yo esili te pa Nzambe kutunde iswa na yo nde kutunde bandi wana yo okufi iswa na no simonde bandi po yo okoleka na présence Nzambe ndenge na sele koloba ete na contexte mususu na ba verset mususu na balobi na biso ete mutu nyonso akolika na présence ya Nzambe et puna kosamba c'est-à-dire puna jugement kolika na présence ya Nzambe soko salaki malamu to yo soko salaki malamu to salaki mabe bato basalaki malamu bakokende na bomoi na seko bato oyo basalaki mabe bakokende wapi bakokende na lifelo. Alléluia peuple de Dieu. Na lobi bien batu o basalaki malamu bakokende wapi bakokende na bomoi na seko. C'est-à-dire bakina bomoi na seko batu wana nde bakokokana na ba angelu ya Nzambe. Batu wana bakokana ba angelu ya Nzambe, batu wana
moye bakufa ezali susuté po bakokani na ba ange ya Nzambe bazali bana na Nzambe basili kosekwa oyo nkolo alobelaki batu oyo basalaki malamu batu oyo basalaka malamu bango nde mutu bakokokana na ba ange bango nde mutu bakosekwa me batu oyo balingaka kosala malamu te batu oyo basalaka mabe batu wana pe bakosekwa me bakosekwa bakokende wapi ndeko na ngai esika nde ya mutu esika nde ya likambo nde ya mutu ya nde ya mwana sikonde pesi ngana zali esika nde ya mutu ya nazo kokende ya mwana batu wana baza kosala mabe awa na mokili wana bango bakosekwa bakokende wapi bakokende na lifelo po bango baboyaki Nzambe tango bazaki awa na mokili baboyaki Nzambe bazali kolinga Nzambe te bazali kolinga makambo ya Nzambe te bazali kolinga kotanga Bible te Bible ezali loba na Nzambe o Nzambe atindelaki biso bazali kolinga kotanga yango te bazali pe kolinga pe koyoka yango te bazali kosala ba makambo oyo ezali kosepelisa bango moko bazali kotala mibeko ya Nzambe te bazali kosala volonté ya Nzambe te awa na sina moyi volonté ya Nzambe baboyaki yango baboyaki sango malamu balingaki bango moko bamitambusa baboyaki molimo musantu atambusa bango baboyaki ete nkolo Yesu Masiya azala nkolo na bango baboyaki nkolo Yesu Masiya awa na sina moyi baboyaki nkolo pe baboyaki Nzambe na bango baboyaki awa na sina moyi c'est-à-dire batu wana bango pe bakosekwa mais kosekwa ya batu wana bango bakokende wapi bakokende na lifelo ndeko na ngai yoka ngai malamu ndenge nazali koloba yango ete posa ya Nzambe ezali te batu bakende posa ya Nzambe ezali te batu bakende na lifelo te po Nzambe asala lifelo mpona batu te Nzambe lifelo basala ngo mpona batu te posa ya Nzambe ezali ete mutu nyonso akoka kobika c'est-à-dire oke osekwi ozwi bomoi na seko okoma lokola ba angelu ozwi nzoto ya sika okoma lokola ba angelu kufa elongwe kufa eza susu te ozwi la vie éternelle oyo tobengaka bomoi na seko yango nde posa ya Nzambe ezali bato nyonso bakoka kosekwa bato nyonso basekwa bato nyonso bazwa bomoi na seko wana nde yango nde ya posa Nzambe mais sikoyo bato nyonso te bakozwa bomoi na seko bato nyonso te bakozwa bomoi na seko ndeko na ngai bato oyo bazali koboya makambo ya Nzambe awa na sina moi bato wana bakozwa bomoi na seko te c'est-à-dire sozo boya makambo ya Nzambe yo koti pe na distraction oyo tozala ngo na sina moi distraction le wake entela salaki boye yo yoki entela salaki boye yo yoki passer wana salaki boye yo yoki passer wana salaki boye yo yoki le wake yo kondima oya yo oche yango epa ya bato c'est-à-dire soki mutu na kokende lifelo yo po kende lifelo kondima na yo ezala ya bato kondima na yo ezala epa ya bato te kondima na yo fo ezala kati na yo na nkolo po nkolo Yesu Masiya po Nzambe tata atindaki mwana na ye pe mwana na ye ayaki awa na mokili pona kobikisa biso banani biso ba oyo tozalaki na bizaleli oyo eboyamaki na miso na Nzambe me na nzela na liloba oyo nkolo ayaki nango kouta epai na tata liloba oyo apesi biso liloba oyo tozali kotanga pe tozali koyoka liloba oyo nde yango nde ezali kosala ete tobongola mitema totika mabe totika kosala makambo ya mabe totika kosala makambo ya nko tobongola mitema tokoma bato ya mitema malamu tosalaka malamu totika mabe c'est-à-dire yango wana nde eza posa Nzambe yango wana yango nde bits Nzambe atindelaki mwana na ye po so okei na baconteste mosusu okei na baverse mosusu kuna bazoloba ete kuna liloba Nzambe ezoloba ete nkolo azokoloba ete ye ayaki awa na mokili mpona bato ya malamu te ayaki kobenga bato ya malamu te kasi ayaki kobenga bato ya masumu ayaki mpona bato na masumu batika masumu bato na masumu babongola mitema poti bakoka kobika yango nde ye ayelaki Alléluia peuple de Dieu soki ezalaki bato nyonso na mokili bazalaka ya malamu c'est-à-dire Nzambe alingaka kotinda mwana na ye te mais soki Nzambe andimaki atinda mwana na ye se moko
aya aona mukili. C'est-à-dire nzamba moneke ete mukili mobimba ebebi batu nyonso basili ko beba. C'est-à-dire funa tinda mwana nanga ko aza modèle. C'est-à-dire batu balanda exemple ya mwana ngai. Mwana na nzambe ezali nani? Mwana na nzambe ezali nde kolo Yesu Masia. Yende azali mwana na nzambe. Po yende nzambe atindaki. Nanzela na koyoka liloba na nzambe. So yozali koyoka liloba na nzambe, liloba na nzambe yozali koyoka. Yemoko nzambe akosala ete lokwa ke yo oko ko comprendre. Pe nzambe akosala ete soki ondimi liloba oyo nzambe akosala ete yo pena oko akobika. Alléluia peuple de Dieu. Mwana na nzambe ayaki puna batu malamu te. Ayaki puna batu malamu te. Ayaki puna ba santu te. Ayaki puna ba yenge benite. Kasi mwana na nzambe tataki ndeki mwana na nzambe ayaki pona batu na masumu. Ayaki pona batu na masumu. Ayaki pona batu na masumu, ayaki pona bango po batu na masumu batikala kaka na masumu na bango wana te. Kasi batu na masumu po bako kondima bokonzi ya nzambe pe babongola mitema pe babika. Yango eloko ya elaki ayaki pote ayaki ete puna ayaki puna ayakubikisa bango. Alléluia peuple de Dieu. On a verset na biso na zokoloba verset na biso oyo eza verset moko malamu efungoli libiso susu makambo mususu oyo biso toyebaki te. Toyebaki makambo mususu toyebaki te efungoli libiso. Yango ngai ndeko na bino fe na bino na ye na poko na lelo kotalisa bino. C'est-à-dire bandeko na ngai tomibatela tomilengela tolinga nzambe tolinga nzambe tolinga liloba ya nzambe totangaka maloba ya nzambe. Liloba ya nzambe eza nde Bible. O ngai frère na bino nzokotanga Bible yango nzokotanga. Totangaka Bible. Nzana kotanga Bible yo koyeba makambo nini o nzambe azali koloba. Makambo nini o nzambe alingeli yo nzambe na yo alingeli yo nini? Nzambe alingi ndenge nini yo fozala. So ozotanga Bible oyo ozokoyoka liloba ya nzambe. Nzambe akosala lo grâce. Yo ko comprendre. Nzambe akosala lo grâce, nzambe akosala lo ngolu. Yo ko comprendre makambo oyo. Nanzela na ngolu o nzambe akosalela yo. Yangonde ekopuse yo lola ke yo pusana. Tango mususu epai na basala nzambe oyo bazokotambola na kobanga nzambe. Basala nzambe oyo ya vrai. Po esika ba oyo ya vrai bazali ya faux pe bazalaka. To esika ba oyo ya faux bazali ya vrai pe bazalaka. Ningi tozokomona ete Ndito muna Biblia ezokoloba na biso ete Elia azalaki na ba prophète ya nani? Ba prophète ya Baal. C'est-à-dire Elia azalaki prophète ya Yahweh. Elia azalaki prophète ya Nzambe. Elia azalaki prophète ya solo. Mais ezala ba prophète mususu ya Baal, ba prophète ya Baal wana bazalaki ba prophète ya lukuta. Ba prophète wana oto benga loba ba prophète ya lukuta. C'est-à-dire ba prophète oyo wake ba prophète oyo bazoko tambola na kombo ya nkolo na minoko na bango me makambo nkolo azokotinda bango bazali kolinga kotosa yango te. Bazokolinga kotosa yango te. Yango nkolo alobaki ete bokoyeba bango na misala na bango, bokoyeba bango na bizaleli na bango. Alléluia peuple de Dieu. C'est-à-dire batu mingi bazokomibenga, batu mingi awa na mukili bazokomibenga basala nzambe. Mais siko bokoyeba basala nzambe bango, bokoyeba bango ndenge nini, bokoyeba bango na misala na bango bango bazali kosala. Place nde bokoyebila ke oyo azali mosali ya nzambe ya solo, oyo azali mosali ya nzambe ya lokuta. Bokoyeba bango na misala na bango. Po mosali ya nzambe oyo ya solo, mosali ya nzambe oyo ya solo atambolaka na kobanga nzambe. Atambola na kobanga nzambe, po kobanga nzambe yango ndezali mama na likambo. Liloba nzambe lobi ete obéissance vaut mieux que les sacrifices. Kotosa nzambe yango ndezali mama na likambo. Kotosa nzambe yango ndezali nde mutuya makasi na misu na ye. Kotosa nzambe. Soki ba oyo batosa ka nzambe, batu wana nzambe azaka toujours elongo na bango. Nzambe azaka toujours elongo na bango batu batosa ka nzambe. C'est-à-dire yo otumbeli nzambe mbeka. Otumbeli nzambe mbeka, mais sikoyo otosi nzambe te.
Siko otumbili nzambe mbeka, opesi nzambe mbeka, me voix ya nzambe otosi yango te. Est-ce que nzambe akoyamba mbeka wana yo tumbi? Nzambe akoyamba mbeka wana yo pesi, nzambe akoyamba yango te po yo tosi yeti. C'est-à-dire kotosa nzambe yango nde ezali nde mama na likambo yango nde ezali nde mutuya na misu na nzambe. Ndenge nazali koloba. Obéissance ya makambo ya nani, obéissance ya makambo ya nzambe, kotosa nzambe, kotosa liloba na nzambe. Yango nde za mama na likambo. Mesu yo makambo nzambe yo lingaka ngoti, makambo nzambe lingaka ngoti. Bato basakola sango malamu yo mona ka bango pamba. Bato basakola sango malamu zo mona ka bango luwake babetela. Bato wana babetela, bato wana basota. Ozo ko ignorer bato wana, c'est-à-dire makambo nzambe suyo ozo ko ignorer bato oyo basakola sango malamu pona nini ke bato ngo babetela basota. Bato wana baza bato lukuta. Yo zo mona bango ndenge wana. Moyepe oyeba pe makambo nzambe na bomu na yo, oyeba yango peti. Okoyeba yango peti ndeko na po oza ignorance na mutu na yo, okoyeba yango peti. Yango ne kokina yo na sens ilobaki ekokina yo, c'est-à-dire yo oyo kaka liloba ya nzambe pa ya basali ya nzambe mususu. Nanzana na koyoka nde yo nde okoyeba, nanzana na koyoka nde po liloba nzambe zo bana biso ete oyo nyonso. Nkolo azoloba ete oyo nyonso biso yokaki epai na ye. Oyo nyonso biso yokaki, oyo nyonso biso monaki epai na ye to salela ka yango. C'est-à-dire epai na nkolo Yesu Masia to yokaki nini? To yokaki ete nkolo azali koteya. Bazali kobenga ye moteyi. Azali koteya liloba nani liloba nzambe. Azali koteya bato. To yokaki koteya kati to monaki koteya kati na nkolo. To yokaki liloba nzambe kati na nkolo. Ekoki na biso be to salela kango. To salela makambo nyonso oyo nkolo na biso azali kosala biso pe kokina biso pe to salela kango. Wana ni nzambe ya kimia, nzambe ya boboto akozala kati na biso. Alléluia peuple de Dieu. Liloba nzambe lobi na biso nini? Mutuna pona kosekwa. Masolo na biso ezali ete mutuna pona kosekwa. Tant musu ndeko pe yo pe oyebaka te, ndeko mobali, ndeko mwasi, jeune garçon, jeune fille, tant musu yo pe oyebaka te, oyebaka te ke loka ke vie oyo tozana mona sina moyi, vie oyo tozana mona sina moyi, na sima ya vie oyo vie mususu lisusu ezali. Tant musu yo oyebaka ngote, yango nde oyeba ngo lelo na pokwa na lelo. Ni ngai mutu oyo nzambe atindeli yo. Oyo oyeba yango na pokwa na lelo. Tant musu yo mo pe otanga pe Biblia mais o comprendre te. Lekola lisolo ya unique éthiopien. Pour liloba nzambe lobi na biso ete unique éthiopien yepe azali pe kotanga liloba ya nzambe. Malgré azali kouta na Éthiopie kokini na Jérusalem mpona kobondela. Azali na liloba ya nzambe na maboko, azali na Biblia na maboko. Unique éthiopien. Azali na Biblia na maboko. Azali kouta na Éthiopie kokini na Jérusalem mpona kobondela nzambe. Bayenga nyonso azali kobondela. Mais Biblia oyo azali kotanga, azali ko comprendre te. Azali ko comprendre te soki makambo wana azali kotanga soki ezali koloba nini? Unique éthiopien azali ko comprendre te. Yango esengaki ete nzambe tango atalaki bolingo pe volonté oyo unique éthiopien azali na motema na ye. Nzambe tango atalaki bolingo wana, c'est-à-dire unique éthiopien azali na bolingo ya nzambe kati na motema na ye. Malgré azali ko comprendre makambo nzambe te, azali ko comprendre ngote, mais nzambe atalaki ke mutu wana azali na bolingo, nzambe atalaki bolingo na ye wana. Ya omoni ke nzambe asalaki nini? Nzambe atindelaki ye Philippe. Atindelaki Philippe ete unique éthiopien akutana na Philippe. Le banzambe le bete tango unique éthiopien atelemisaki charité na ye wana tango auteki na Jérusalem pona kosambela pona kozonga na mboka na ye na Éthiopie. Atelemisaki charité na ye. Charité to lo balwa ke ezalaki lokola na tango tozawa benga lo wa charité. To benga lo wa eza voiture. Atelemisaki charité na ye wana. Azali kotanga Bible. Na tango na Philippe ayaki pa na Philippe ayebisaki ete
est-ce que makambo oyo zali kotanga ozoko comprendre yango? Inike chupal bagini abete tata sugi mutu expliquer nga makambo oyo sugi mutu expliquer nga makambo oyo te na comprendre ndenge nini, c'est-à-dire inike chopé pe azali pe ko comprendre makambo nzambe te. Yango singa gili waki Philippe expliquer makambo oyo azali kotanga. Philippe abaki makambo oyo kotanga ezali concernant nani, bakuma concernant pona Yesu na Nazareti. Makambo eza pona Yesu na Nazareti oyo kotanga eza pona ye makambo bakuma nanzela na koyoka. Philippe Ethiopie tango yoki ayeko comprendre mutuna na ye ezaki nini ete abaki de siko tata na sala nini pona bika eloko ninga na koko sala pona bika pour se na comprendre déjà siko makambo oyo ngana zala kotanga makambo ngana zala ko comprendre siko se na comprendre na nzela na yo siko eloko nini ngana ko sala pona bika. Philippe alobaki nini? Philippe alobaki ete po bika ekoki na yo ondimela Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na yo. Ondimela ye lokola mokonzi pe mobikisi, lokola Seigneur et Sauveur. Yonde ondima Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi. Na nzela ko ndima ye, soki pe ondimiye na motema moko, na motema bine ya busolo, soki ondimiye, na nzela ko ndima ye. Yonde sikonde okozwa baptise mupe oyo okobika. Iniki chopal bagi nini? Iniki chopal bagi te nandimi Yesu Kristo azali mwana na Nzambe. Na tangu wana yaslai kondima liba Nzambe libete Philippe bakita kina iniki Ethiopie puna Philippe abatisa ye. Tangu Philippe azobatisa iniki Ethiopie na tangu nazobatisa tangu bazobimaka na mai Nzambe alimusaki Philippe na miso ya inike Ethiopie wana. Philippe alimwaki. C'est-à-dire inike Ethiopie azongaki na Ethiopie na mboka na ye ne sengo libanza mbezo baite azongaki ne sengo munene pote ye azwaki eloko mutu ya na mukolo wana. Alléluia peuple de Dieu. Ndenge moko pe na biso awana sena moi ekoki na biso toyokaka basali ya Nzambe, toyokaka liloba ya Nzambe. Mageta musuzu ko comprendre ngote me yoka kaka liloba ya Nzambe, linga liloba ya Nzambe, linga makambo ya Nzambe, linga Nzambe na mutima na yo. Na nzana ko linga Nzambe ya ngondi Nzamba ko sala ete yo pena oko wakubika. Okubika na tangu oyo pe okubika na tangu oyo koya. Na tangu oyo koya c'est-à-dire ne keke oyo koya. Na sima siko na sima ya liwana yo okubika lisusu. Ponkola lobaki bongo na mukana na Jean. Tango asile ko sekusa Lazare na lisolo ya nkolo Yesu Masia na Marti. Nkolo alobaki na Marti ete soki ozali kondima tango Lazare akufaki. Pour le banzambe lebite Lazare akufaki asalaki 4 jours na se ya mabele. 4 jours wana Lazare asalaki na se ya mabele na mokili na biso oyo tozali na monda lelo, c'est-à-dire mutu wana fapola déjà. Ponzo da mutu epolaka noki, c'est-à-dire na chaleur wana suna mabele fopola. Mais le banzambe lebite Lazare akufaki asalaki 4 jours na mabele. Na tango wana Lazare akufaki nkolo ye na bayekoli na ye bazalaki wana te, bazalaki na mobembo. Pour nous faire misala na Nzambe ya zalaki wana te. Alléluia peuple de Dieu. Mais tango nkolo ayaki Marti ndeko ya Marie kokutana na nkolo Yesu Masia. Marti azali kolela, azali koloba epai na nkolo ete nkolo motei suki yo zalaki awa ndele ndeko na ngai akufaki te. Mais nkolo ayisaki Marti ni alobaki ete soki okundima okomona kembo na Nzambe, okomona lukumu ya nani ya Nzambe. Polimbisi baneko soki okundima okomona lukumu ya Nzambe ayibisaki Marti nde mwana. C'est-à-dire nkolo alobaki ete nkolo ayibisaki Marti ete mutu nyonso oyo azali kundima ngai, mutu nyonso oyo azali kondimela ye, mutu nyonso azali kondimela nkolo Yesu Masia. Nkolo Yesu Masia koloba na Marti, azoba na Marti abeti mutu nyonso oyo azali kondimela ye, mutu wana oyo azali na bomoi, mutu wana oyo azali na bomoi ezala kutu kufi na yo okubika.
Soko ozokondima mwana na Nzambe, ozokondima kolo Yesu Masia, dola mukonzi pe mobiki sina yo, dola Seigneur et Sauveur na bomoi na yo. Soki ozokondima ye na motema na yo, na motema moko pe ya bosolo ozokondima ye, ezala yo kufi okobika. Pona nini alobaki bongo? Po c'est-à-dire na sima ya kokufa ya mutu, na sima ya liwa ya mutu, c'est-à-dire ezaso na vie mususu, vie oyo ezokozela biso. Vi wana ba prepara vi wana tango yoza awo na bomu, tango yoza awo na mukili na biso ya se. Tango wana yona no kufite, tango ba prepara vi wana. Ba prepara vi wana tango yoza no awo na se, tango yoza na bomu, tango ba prepara vi wana. O prepare ya ndenge nini? Ndenge na sili koloba, o tango musu o kotuna ngalo wa tango musu yo koloba loke musakoli kote wana ospika kiti yango musakoli yango na ngai ndeko na nazoko sakoli la yo liloba ya Nzambe na poko na lelo na système ya télévision na réseaux sociaux tant muso koloba loka musakoli esika wana oloba kiti c'est-à-dire nga na lobi et vie éternelle ba préparaka yango tango ozana no awa na mukili tango yozana na bomoi tango ba préparaka vie éternelle tango ba préparaka bomoi na seko tango yozana na mukili o préparer yango ndenge nini o préparer yango c'est-à-dire yo fondima bokonzi ya Nzambe na motema na yo mobimba fondima bokonzi ya Nzambe undimi bokonzi ya Nzambe undimi Nzambe pe undimi mutinda mina Nzambe undimi mutinda mina Nzambe undimi mutu o Nzambe atindela kiyo c'est-à-dire yo fondima kolo Yesu Masia po Nzambe atindaki kolo Yesu Masia Nzambe atindaki mwana ye awa na mokili c'est-à-dire fondima kolo Yesu Masia lokola mukonzi pe mobiki sina yo undimiye wana yo undimiye esuki kaka bongo te ozwi baptisme ndenge inike Ethiopia azwaki ozwi baptisme wana yo ozwi baptisme c'est-à-dire ali okomi sikoyo kotambola na ba principe ya Nzambe okomi kotambola na ba principe ya Nzambe okomi kosala malamu Nzambe atinda biso okomi koluka siko kosala malamu okomi kosala malamu eza pasité kosala malamu eza pasité kosala malamu. Alléluia peuple de Dieu. Okomi kosala malamu nanzana na kosala malamu wana yo sala malamu okomi kosala malamu kosala Nzambe kosalela Nzambe malamu kosalela batu malamu kozala na motema malamu epa liboso ya Nzambe pe liboso ya batu poso to keina mibeko ya Nzambe tokomona na mibeko ya Nzambe nkolo alobaki ete bayaki kotuna nkolo batu mususu bayaki kotuna nkolo Yesu Masia bayaki kotuna ye balobaki ete nkolo bayaki ete motei na mibeko ya Nzambe mobeko nini oyo eleki mibeko nyonso ya Nzambe na mibeko oyo Nzambe apesa biso batu awa na mokili mobeko nini oyo eleki mibeko nyonso mobeko nini oyo eleki yebisa biso mobeko wana batu mususu bayaki kotuna nkolo Yesu Masia ndenge wana nkolo Yesu Masia yebisa bango na mibeko ya Nzambe mobeko oyo eleki mibeko nyonso pe oyo eza ya liboso ezali yango oyo ezali ete yo okolinga Nzambe na yo na bomoi na yo mobimba na motema na yo mobimba na makanisi na yo mobimba na makanisi na ba pensée na yo ndenge ozokanisa na ba pensée na yo okolinga Nzambe na yo na ba pensée na yo okolinga Nzambe na yo na mayele na yo okolinga Nzambe na yo na makasi na yo mobimba okolinga Nzambe na yo wana ndiza mobeko ya liboso olinga Nzambe na yo mobeko eleki mibeko nyonso ya liboso nanu ezali nanu Nzambe po bazobenga premier amour ezali nanu Nzambe po Nzambe ndi mutu azalaka na premier place na makambo nyonso Nzambe ndi azala na premier place yango nkolo alobaki ete okolinga Nzambe na yo na bomoi na yo mobimba na mayele na yo na makasi na yo na makanisi na yo okolinga Nzambe na yo na mayele na bomoi na yo mobimba okolinga Nzambe na yo. Alléluia peuple de Dieu. Ya mibale oyo elandi okolinga moninga na yo mutu oyo zo mona pembeni boyi okolinga ye lokola yo moko oyo tozobenga moninga na yo oyo tozobenga mojalani na yo mutu na yo mojalani mutu oyo yo zo mona c'est-à-dire Nzambe tango musu Nzambe tomonaka ete po Nzambe aza esprit metango musu tomonaka bato musu na mokili tango musu ozomona ozotambola po ozokuta na pena bato
Tant muso zokutana na bato, okutana na mwana mobali, okutana na mwana mwasi, okutana na nani, okutana na bato, obazobenga ete okolinga moninga na yo lokola yo moko, ndenge okolinga ye. Na mibeko wana nyusu mibali yango nde ezali pena mama na mutu ya mibeko, oyo eliki mibeko nyonso. Merci Nzambe tata apambola biso nyonso tosili koyoka ba exhortation oyo asango malamu. Na ebi ete liloba Nzambe makambo ezebele ya kospike libota na Nzambe, makambo ezebele ya kospike bana na Nzambe. Mais toza na système ya télévision, toza na système ya télévision na biso epesaka ba minutes. Na ebi ete ta musuka la mingi te ya okata makambo musuko na loba, mwana loba ngo eza susute. Yango na oyo nyonso na sili koloba mutu nyonso oyo akolanda ba message oyo Nzambe tata asunga yo pena apesa yo mayele, apesa yo boyebi, ozwa mayele pe ozwa boyebi, intelligence na sagesse yango nde Nzambe apesa yo. Puna koyeba makambo ya Nzambe, puna koyeba volonté ya Nzambe, Nzambe na yo alingi nini epai na yo. Nzambe na yo alingi nini puna ngai, Nzambe alingi nini. Yango Nzambe apesa bandeko na ngai nyonso bakolanda message o Nzambe apesa bino mayele, apesa bino pe boyebi ya koyeba Nzambe, boyeba Nzambe na bomoi na bino. Pote mukolo na suka, pote bino bokoka bina kozwa bomoi na seko. Bozwa bomoi na seko oyo Nzambe akopesa batu oyo ye akoyamba na mukili wana oyo asika, batu oyo bakosekwa. Batu wana Nzambe akoyamba bango po basili kosekwa. Bango bakokokana na ba angelu. Bango moye bakufa eza lisusu te, bakokufa lisusu te po bakokenda ba angelu. Baza bana na Nzambe. Bakozala na bomoi na seko pona libela na libela. Kuna nde loba Nzambe zoko bantu te, kuna nde kufa ezali te, kolela ezali te, pasi ezali te, mawe ezali te, koinana ezali te, kotongana ezali te, koboya na pe eza pete kuna, eni pe eza pete. Na mukili wana sika oyo Nzambe akoyamba bato. Kuna nde eloko nde ebana ko renier kuna ezaka toujours bolingo. Po Nzambe pena ye azali Nzambe ya bolingo. Kuna batu bakozala batu na bolingo pe bakozala batu na esengo. Po kuna kufa ekozala lisusu te. Yango Nzambe ata apambola biso nyonso tosili koyoka ba exhortation oyo tumilengela tumibatela po mikolo tozali nango ekomi na mikolo mabe po toyebi lelo melobi na biso toyebi yango te, lobi na biso Nzambe kamta yebi yango. Soki olingi Nzambe te fokanisaka pe liwa ke na sima ya liwa na yo soki okende wapi bona pe fokanisaka yango. Po ezati liwa ke soki ndeki yo lelo o na mokili oyo soki masolo na mokili oyo esili, ezati liwa ke soki yo na mokili oyo esili ali epa Nzambe pe sili, pa Nzambe sili te ndeko nanga. Soki awo na mokili sili pa Nzambe sili te, c'est-à-dire kutu masolo no to pa Nzambe nde bandi. Yango ndeke bongisaka tisa na Nzambe ndingo za awo na mokili, ndingo za awo na se bongisaka na Nzambe, bongisaka relation na yo na Nzambe. Polobi ezala yo trop tard te, polobi ezala lo retard te, polobi ezala tilo waki soki na yebaka. Poso ko lobi dizake soki na yebaka, soko lobi diza bongo na miso Nzambe kumi za retard. Po ozonga suti awo na mokili po oya ko réparer na Nzambe, ozonga lisusu te ndeko na kumi retard. Yango Nzambe data apambola biso nyonso tosili koyoka message oyo ya sango malamu ya liloba ya nkolo. Nzambe data apambola biso nyonso, Nzambe data azala na biso libala esalamaka awa na mokili na biso ndenge nkolo asila koloba. Bato ya mokili oyo, mokili wabi, mokili oyo toza oya se oyo toza awa yo nanga, bato ya mokili oyo bango nde babalanaka. Po Nzambe apesaki mobeko wana awa na mokili, c'est-à-dire mobali akotika baboti, akoluka musuni na ye, akoluka mwasi na ye pona kobala bango mibale bakokoma mutu moko. Baza susu mibale te mibakomi mutu moko. Pe nkolo alobaki ete oyo Nzambe asangisi, c'est-à-dire oyo Nzambe asangisi, c'est-à-dire oyo mobali oyo mwasi
nzamba sangisi bango bakomi mutu moko oyo nzamba sangisi mutu akabula te mutu akabula bango te oyo nzamba sangisi po nzambe ye moko ni mutu asala nini asala libala nzamba alobaki bongo te bato ya mokili oyo babalanaka c'est-à-dire awa na mokili nde okoki kobala mwasi na yo obali mwasi na yo bozobota bana na bino bozosala vie na bino eza malamu mingi koleka po eza mobeko oyo nzambe apesa biso nzambe tata apambola biso nyonso mpona baexaltation oyo tosili koyoka liloba oyo efana na mitema na bino epesa bino susu boyebi epesa bino susu mayele situ mayele ya kolinga nzambe mayele pina oyo ya kolinga nzambe yango nde yango eza ya motuya na miso na nzambe mpo nga nazaka musali oyo nzambe apesi ngai liloba napesa pa bandeko mosusu siko bino bozwi liloba oyo c'est-à-dire bomitala nga nazo komitala bino mpe bomitala biso moko wana se na moyo tobongisa relation na nzambe na biso tobongisa relation na ye tozonga epai na ye po ya kolimbisa biso po ya koyokela biso mawa po ya koyamba biso po soki tozongi epai na ye nzambe akoyamba biso po azali nzambe ya bolingo. Alléluia peuple de Dieu. Yango te nzambe tata apambola biso nyonso mpona lelo baexaltation na biso ya sango malamu tosilisi yango awa tokobondela mpona kopesa nzambe tata merci oyo abandeki na biso lokola alpha mpe asilisi na biso lokola omega. Seigneur topesi yo merci mpo yo ozali malamu kombo na yo ekumisama kombo na yo eza na lokumu merci nzambe tata mpona kopesa ngai mwana yo nzambe mokonzi ntango kitoko oyo nzambe ya kosala lisusu partage ya sango malamu na bandeko na ngai nyonso oyo bakoyoka message oyo nkolo bandeko nyonso bakoyoka message oyo nzambe papa sala ete nkolo liloba oyo nzambe papa bamona liloba oyo bamona bolamu ya liloba oyo na bomoi na bango nzambe yo ozali nzambe malamu oyo otindaki biso otindaki liloba mpe liloba ebikisi libota na yo nzambe topesi yo merci mpo oyo ozali nzambe malamu tata na bule mokonzi monene mokonzi ya likolo na se mokonzi ya bomoi na biso topesi yo merci mpo oyo ozali bule mpe ozali malamu na bomoi na biso kumama libela na libela na kombo na kolo Yesu Masiya oyo azali nkolo oyo azali mobateli mpe mobikisi mpe mosungi malamu oyo akobatelaka biso ntango nyonso na kombo na yo nzambe tata na nguya nyonso nde tobondeli na kondima lokola mutu moko tolobi merci Seigneur. Amen. Mpona lelo baexaltation na biso ya sango malamu tosilisi yango awa nzambe tata apambola biso nyonso na kombo ya nkolo Yesu. Merci.